Malines, la Louvière, Bruxelles, toutes les 17 communes, Bande Koboza partout, Tobengi Sibino, Bande Kwa Luxembourg, Bande Koya, ya Liège, Luxembourg, Hollande, surtout Bino Bande Hollande. Tu as fait na besoin na Bino, Boya Bande Kwa Allemagne, Bande Kwa Autriche, Bande Koya Suède, Bande Koya Danemark, Namboka ya tiré le commando. Bino nyoso tuana besoin na bino boya to sangana awa biso nyoso bande kwa France tozoloba toyeko telema parce que to moni ke ba Rwanda ba komina étape supérieure bangona ba Uganda ba komo sala makamu na ko na ko na ko kata nini wala mba bolo bolo mba bolo. Yeah.